Agence 16, la vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur, tonton Winga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16, j'étais un Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Bonjour, bonsoir Balandia, Info 16, ndenge tobesanga kosolola. Na ebiki actualité na biso makambo ebele, mais ya liboso poto banda lisolo tozobeta tolobi na ba oyo bazolanda biso nano merci. Topesi lisusu merci na ba oyo bazokosabone. Merci pe na ba oyo bazopesa biso conseil na musala oyo tozosala. Oyebiki mambo ebele eleki na kati ya Info 16. Mais lokola bomesa no tolobaka chaque samedi tokenda kozwa sagesse. Chaque samedi tozwaka bwania ya makambo oyo ezoleka na Congo pe oyo ezoya. Pona yango toyambelaka bino papa na biso, ndeko na biso, papa wa Sambula. Esika bozali boseteli deja, esika bozali boseteli boyebike tozozwa pena sagesse lelo bota bolingo. Na pesi bino mbote bino nyoso na bato oyo bapesaki ngai mituna na bango lelo bazozwa ba réponse. Tokei epai invité na biso azali Malembe. Voilà. Mbote papa. Mbote mingi papa na ngai. Papa lelo tomoni okoti na nzambala. Tobenga ngo nzambala na bokoko. C'est que ba révélation to makambo ebele ekobima lisusu koleka oyo totaki koyoka la fois passée. Matondo mingi. Bon, ezali nango pona kobimisa révélation te parce que révélation eutaka na elamba te. Ezalaka nde likabo nzamba pesi biso na oyo azali kotalisa biso. Oyo ezali elamba na ngai nalata ngo kaka na tango ya prière. Nalata ngo te na tambola balabala, nalata ngo kaka na tango ya prière. Donc na lolengi wana, donc na teni na ngai niki pona prière. Donc tango mususu ya pembe mais okomona ngo même couture eza niki maka pona makambo etali bonzambe. Bon lokola tozo de makambo etali bonzambe na préférer ki semie na zala pe na teni oyo po ezala malamu ni koleka. Voilà tozo lobela bonzambe. La fois passée au pesa biso ba détail ya ba couleur. Ba to foba zala na couleur boye elakisi boye liboso ya nzambe, couleur boye elakisi boye liboso na nzambe. So tanto monaka batu mususu na kati église mais alati couleur rouge. Elinga koloba nini papa? Matondo mingi papa na ngai na mutuna ava d'abord ça na pesina ba ndeko nyusu balandaka tata wa Sambulu mbote mingi pe na sengi compréhension ezala na bino surtout que na bato baza kozwa biso sika omoni sango oyo ezalaka pasi mingi na matoi ya bato pona koyoka parce que yo koli na lolenge mususu na nzambe mususu na ba sauveur mususu oya ko découvrir que bala kiso sauveur mususu normalement sauveur oya biso yango nde sengeli biso tolanda mais biso tolandi ya bapaya yango lelo biso bana kongo tozali na pasi mais na pesi bino mbote mingi bandeko nyonso boza kobokela nga ba fleur na bandeko nyonso bolandaki ngai en direct Belgique matondo mingi na vendredi ndenge bobokeli nga ba fleur bo lelo bozwi mokano ya kotika banzela ya banzambe ya bapaya pe kolanda nzambe na biso pe matondo mingi na ba pasteur oyo bobenga par-ci par-là surtout na kati ya Europe ya koloba ete ya solo boza ko comprendre kolanda nzela oyo matondo boye malamu na nzambe pontulendo. Mais émission na biso ezalaka souvent découverte, action de découvrir ce qui était caché ou inconnu. Alors c'est un caminho mutu pour landa biso kozalaka na mayele. Posoko zana bososolité kozala facile pour comprendre biso. Alors matondo mingi pe mbote mingi pe na sengi bino bonne compréhension. Papa na ngai na likambo etali ba couleur to koloba nini. Omoni
ba couleur oyo ba appellation tozo benga noir, jaune, rouge, nzambe te mutapesa yango. Eza pe révélation oyo wuti na nzambe te. Ndenge tozo bengela. Mais ewuti ba kombo ewuti na bato. Neti koyoka bleu wana ba mindele. Mais biso ba koko na biso ba benga yango mbudi. Mbudi donc ezali na ba modèle wana. Alors lelo oyo eko arrivé que tozali kotambola na mokili makambo mingi ezali ya kobomba. Ozomona. Donc ezali ba secret caché wana soki o découvrir rango ndo omoni malamu na mokili parce que mingi balobi kozanga koyeba ezali liwa ndambo. Donc koyeba ezali savoir état de l'esprit qui c'est ou connaissant juste les choses. Soki mutu azali na boyebi te ezali pasi mingi akosalela nyonso alingi. Eloko moko na koloba pona ba couleur omoni couleur bleu. Couleur bleu ezo présenter soko boki ni sur likolo papa okomona bleu blanc. Donc bleu eza ko présenter amour, pembe eza ko présenter la paix. Ba couleur wana yango moni mvulusi kimbango na photo musuna la kisaka autrefois achaka riba autour de sa tête achaka riba blanc. Pona ko lakisa ke aina paix kati na mokili. Pe bomona ka elembo ba soda soki ba komi na tango netumba bachaka kitenza rouge na mutu. Pona kolakisa ete bazali kosopa makila. Soki bitumbe sili bakotia ya pembe pona kolakisa ete kimi sili kokota. Bozomona ba président oya biso tellement que bazali mingi na kati ya franc-maçon, bazali mingi na ba secte ya kosopa makila, omona ka mingi balinga kosala mingi ba tapis rouge. Donc ezali symbole que muto soko meki makila sopani. Ozomona sina nango yangwana. Alors pourquoi ba pasteur bazo sala la couleur rouge? Parce que ba pasteur mingi bazali bokiltiste. Bazali bokiltiste misala na bongo bazo sala moni pasteur soit il école pastorale et la qui c'est ça signé pas à comprendre le col pastoral wana devant baninga na bango na ba secte na bango ba ebi que muto sa sopi makila. Alors col pastoral wana kolata bando ko utiliser mingi na kati l'église na ye ba couleur rouge soit ba protocole kolata ba rouge to moko micro rouge ko moni atala ti couleur musomo mona symbole la rouge ezali ko la kisake bazali batu oyo basakefiaka batu to pe ko sopa makila. Donc itina ya rouge eli yangwana nasi bandeko mingi bazolanda ba film na Nigeria bamona ka mingi ba joueur ba charlatan na bango bazala ka mingi na rouge parce que rouge ezali symbole ya makila, ezali symbole occultiste, ezali symbole ya pouvoir aveugle occultisme. Couleur rouge yangwana. Donc na mo détail mo. Voilà, papa o pesa ki promesse na ba landi na biso moko komela ki ngaya lobi papa wa Stamboula azoloba bien ke foto landa nzela ya mvuluzi kimbango mais mvuluzi kimbango pota bakenda na église ya kimbangiste bamona nanu ndenge ya osambela to bakenda kuna défilé bazongi bayi ndenge ya osambela o prometaki bango ke okolakisa bango ndenge nini mutu akoki kosambela. Matondo mingi papa, matondo mingi. Alors premièrement papa, soki toke na détail ya kosambela ndenge tobenga na français prière. Alors kosambela soki toke na détail nango prière ezali mouvement de l'âme tendant à une communication spirituelle avec le Père Tout-Puissant. Mouvement de l'âme tendant à une communication spirituelle avec le Père Tout-Puissant. Nous attaquer les humains. Tozali batu oyo tozali na bokeseni na nzambe oyo azali molimo. Alors pona kosambela premièrement ezali na ba devoir pour remplir. Parce que ponga ina sola lelo na info 16. Ezana ba devoir moko oyo omoni ke non papa yambinga tonga pe na moni ke za malamu ndeto vandi to solo li malamu. Oto yokana. Mais soki ozo ya pa ina ngai boye oya kokuta ngai na lolenge moko nazo sepelisa ote okotika ngai. Ozo mona ndenge pe nzamba tsaka biso. Bikela munyonso ya mokili ezali ya nzambe. Biso na bokoko tobengi nzambi mpungu tulendo. Ou bien tata mvanji. Tata na lingala la tata moke. Na français le père créateur. Ye wana nzambe oyo biso tokobondela, tokogumbamela. Mais sikoyo eloko nini eza kopekisa communication ya biso na nzambe ezali lolenge biso tokoma bopoza ya nzambe. Tokoma bopoza ya nzambe pourquoi? Parce que nzambe mutakeli mokili. Ache biso kati na mokili. Ndenge papa kamera na yo oyo ye nango awa. Yo mto yebi ndenge kosala ngo pozo image na biso epanza biso mokili mobimba. Siko moto ayebi te
aye kosalela yango na lolenge mosusu kamera wana ekobeba pe image wana ekokende malamu te ndenge mokili eye kobeba po toye kovanda mokili toye kosalela lolenge totinamaki kati na mokili te ozomona parce que omoni nzambe ntango atindi biso na mokili atiaki loi de la nature. Loi de la nature elakisi humain nyonso il faut a respecter yango, il faut alanda yango na lolenge esengeli yango. Nzambe alobi ke je suis capable de libérer bino na bamokakatana nyonso pe kopambola bino mais à condition que bo accepter mibeko na ngai pe bosala ba principe na ngai. Est-ce que vous comprenez? Siko tango biso tuye na mokili ndenge nzamba cheki droitire ya bikela munaye biso siko to déborder. Tango to déborder to lobi ke oya nzambe zali pasi ya biso leki malam nde to koyi bopoza. Na ceux qui toquent na détail opposition ezali des sentiments contraires qui s'opposent entre nous et le Père créateur. Sentiment donc nzamba sali mokili na sentiment te. Ache biso na sentiment te alingi biso to sala malam. Siko na sentiment na biso to moni ke wana nzamba telemeli biso. To komi ko sala oye lingi biso. Uzomona nzamba lakisi lolenge mutu akozala mobali akozala mwasi akozala na mokili et premièrement tindi biso na boyokani to bomana te to sala na mabete to yinana te to za na bonde kwa solo pe to za na bomoko. Mobali pendant toute sa vie akoyeba kaka mwasi moko, mwasi pendant toute sa vie akoyeba nzoto kaka ya mobali moko, à condition que mobali azana nu mwasi akufi peut-être ko bala mwasi mususu to pe mwasi azana nu mobali akufi akoyi ko bala mobali mususu. Mais lelo toza komona ba divorce ebele même si tu na poto esika pena satana zali kovanda bana Congo bafricain bakie kozwa kutima bamindele baboki kutimi na biso mibali na poto kuna bazali susu na kinyate basi bakoma kosoposer na mibali. Alors basi ya ndengwana ata bakie na ba prière ata bagume basali prière ekozala inutile. Papa nazwa yo maloba nano esika wana olobi diable avandi mingi na poto. Mais ndenge nini esika ye diable avandi bato bazo vivre en paix esika biso tozali soi-disant ou bien ndenge tomona ka nzambe azali nde biso tovanda tozo vivre na kinyata. Matondo papa na mutuna wana. J'espère que musala o ezosala na mutoki na yo na mayele na yo mais oya zulango kisi yende mutazozo mbongo koleka yo. Mais vite so comprendre. Parce que na moment oyo Satan mutasaka para na planète pas obligé planète. Batu mingi zo mona ka azane sengo na poto kuna neti lelo na voie normale. Moto pasa na mbongo mingi. Il faut azala escroc, il faut azala mutakisi, il faut azala muyibi. Mais na basalero baza kofuta bango wana bande kona biso na poto o baza logique baboyi bambongo akisi baza ko souffrir. Vous comprenez? Basi mususu bazu nzoto na ngomba chango lokola marchandise. Awazwi 10 euros, 20 euros, 30 euros par jour, 50 mibali, mbongo wana zo kangisa, iya zaka pona somba bilamba ba plante na ba neige. Vous comprenez? Et c'est ça. Bokeseneza wana. Et zapena batu musu azana kisile na poto zapena bozwi na ye parce que omoni papa eloko nini ezali ko sala bozwi na kokelela. Surtout que mutu nyonso oyo azali ko travailler ko ikozala pauvreté. Akoza pe mutu na kolela te. Parce que toza neloko moko oyo babengi vie. Bandeko balimbisa biso toza toujours tokokena détail prière toza répondre na nini oyo. Vie ezali eloko oyo batu ba comprendre kate. Mutu azolo bakake na ko gagner vie. Or que ezali neloko moko fo o remplir pour na vie na yo o gagner yango. Omoni ndenge balobaka vie tokomaka ngo V I E. Na mosala nyonso zosa que soit pardon ti gagner paix. V wana ezola que ça faut na volonté ya mosala wana. Même si vous gagnez 2 euros par mois, au Kolukanda, vous pouvez moi 50 euros, moi 50 euros, moi 100 euros au bombama. Vous comprenez? Donc, V on a comme une volonté, I comme intelligence et à la fin comme économie. Vous comprenez? Quand on motowana, aïbi qui n'a pas tout na kepo na koluka, à cause de la moutou yabase belete, à cause de la moutou masangate, à cause de la moutou botalité, à cause de la moutou yababarto kokuri base belé, kodrake ba fiite. Azawana pona objectif moko na ye pona koluka lobita on kozonga na mboka nazala bien na sunga famille tenga nazala malamu soit na créer entreprise. Alors na mosala ko sala wana phase na volonté comme V, lui phase en intelligence comme I, phase en économie comme E. Alors eloko wana nde ko sala avenir ne ezala malamu. Mais mutu musoko yuki na poto boye aganyaka pe mbongo na ye. Mais yazala ka muta kokelela. Pe bangona ka basoko chola nzambe. Mais il travaille. Mais Azaka, pour aller à la mais il travaille. Il se réveille chaque matin
pona kokende koluka mais chaque jour alelaka puis ya Satan oto bengi diable ba esprit wana mibale evandika na nzoto mo bon ba esprit mibale wana siko selo mutu soki omoni esprit ya diable ko kota na ame na yo e bandi kotambusa yo okozala arrogant okozala ndumba okozala coureur de jupon okozala muneni masanga okozala bandi moni ba critère nyonso wana poko to sanzambe te soki mwasi akozala na kindumba akozala na kotosa mobali na yete ando mobali lokole loko pamba akbando kosala ba divorce ko bala kozwazo mibali ko bota awa ezali esprit ya Satan te kota kati na ye estutambusa ye azaka pe na moment moko boya vandi azo raisonner mais aza na pouvoir te parce que esprit ne se dirige même momeli masango momeli cigarette akoki ko soit décision non mais c'est ton terminé ça nga mabe masango ça nga mabe suka lino komela lisuke ozu mokana mais lobi le souci ono ke komela parce que oza dirige l'esprit wana siko esprit ya nzambe nde suka evandi kati na amina yo ekotambusa na amour honnêteté okolinga makamba bonzambe okopesa batu batoli mpe okolanda nzela bobele moko mwasi akozala fidèle na mobali akozala fidèle na mwasi na ye mpe bondeko ya solo mpe batu wana nde bakozala bilembo ya malamu esprit wana mabe soki ekoteli moto po elongwa esengani alors esprit mabe po elongwa kati na motu elongwaka na prière te moni bato mosusu bakokosa bino ndenge lelo tozoko prière à tiribo papa bizaleli moko te ya mabe kati na mutu ekoki kolongwa na prière nakoki kozwa papa moko to mama moko aza na bizaleli mabe mabe nga na bandi koprier mpo na ye impossible kolongwa te moto abenganaka Satan kati na ye na savoir parce que les autres disent que diable kende musika bisika bikauki chasser le diable sur la terre pour aller où kobengana Satan na mokili ye mutazo gouverner mokipa kende wapi siko kobengana milimo mabe to kobengana Satana cessez de mal faire apprenez que de faire bien mutu oyo aza déjà olobi yango awa milimo mabe esi evandi kati na ye milimo mabe esi edomine kati na ye po alongwa biso toyebi ke balongwaka na délivrance ko akolongwa ndenge nini formule kalongwa matondo mingi délivrance wana ezali na transmission de savoir koti de la kopesa moto boyebi moni tina nzamba tele misibiso basala moni esprit mabe Satan azio sous égarement na ye parce que oza ko commettre ba faute oza ko sala berère oza ko sala ba débauche ozangi amour ozo kumisa Dieu des étrangers directement Dieu des étrangers c'est qui c'est lui le diable et Satan direct akofanda kati na yo akotambusa yo siko ngali fona talisa yo ke oyo zo sala ezali mabe mobali linga mwasi na yo zala fidèle na ye bokola banono na bolingo nyonso zala na amour na bati nyonso sambela nzambe ya solo bakoko na biso basambela ti osoko na bokuseka na sali symbiose sambela bakoko na biso nzambe bakoko na biso nde basambela ki voilà nzambe bakoko na biso basambela ki e lolenge nini OK sikoyo pona kosambela nzambe bakoko na biso ezali moto yango na lobite kolongwa kozala opposant na nzambe faut ko se réconcilier il faut linga nzamba lingi nini ozo comprendre alobi na biso soki bolingi ngai bokosala ba principe na ngai pe mibeko na ngai bozala na bolingo kati na bino siko moto akomi na bolingo parce que bolingo nazongela ngo chaque fois amour disposition à vouloir le bien d'un autre olingi kosala mutu mabete olingi kozala malamu na mutu parce que nzambe azali netre azali pona yo pona nga pona biso nyonso ye akozala kaka elongo na mutu oyo azali na motema oyo ya ye tango yoza na bolingo vers tout le monde ye pa kozala na bolingo na yo pe parce que ya sala na corrélation au terme en français courant réciprocité tango yozo ko sepelisa ye oza ko doit parce que l'homme a été créé principalement dans le but de glorifier le Père Tout-Puissant moto bakelaka uniquement pona kokumisa nzambe siko kokumisa nzambe ezali nini kotambola na bosebo kotosa mibeko na ye kozala na bolingo tuku ata soki ofuka marano chaque fois te obondelaka no pamba te mais soki ozalaka na bizaleli ya malamu donc esili nango oui parce que bizala mabe direct déjà oza Satan mutazo tambusa yo oza na Satan bizaleli malamu eza déjà nzamba zakati na yo est-ce que vous comprenez le qu'on a déjà directement oza na nzambe ce n'est pas dit que ozela ndengo pesanga question mo mususu o accident non boy parce que ça dans nzambe avo déplacer nzambe satalisio mo kolona yo
parce que azaka tinu mtazo tambusa yo akotambusa na muntu ko ebongisa mina accidenté akotambusa na nzela ke ya kupate parce que yende mtazo tambusa yo poza na dizela ya malamu ozana muru kati na yo otambulaka na mibeko na ye po sambelaka nzambe ya sola bakoko na yo bongo nini oyo esalaka ke okomi devant problème mibale olingi osala la choix elo mosusu etindi neti basali eloko mabe kote mosusu otinda yo lobi okoko mitika ndenge wana te faut réagir contre moto wana kote mosusu oloba tika likambo wana elika nango kaka ndenge wana oui matondo mingi papa wana siko oyo kaka balobaka na lingala lokolo na zamba likolo na nzela donc l'esprit eza kowela na kati na yo ozana mwa 2% ya molimo nzambe kati na yo 98% ya satana siko satana soko tinda yo réagir ya nzambe azoba non baisse-toi calme-toi est-ce que vous comprenez ngai siko lokola ya satana ezali na puissance yango nde mutu siko yezo ko lobine makasi na koloba okanisi siko papa na koko sala mabe siko mo boto seki abo meto okenda ko vandi yo moko calme obandi ko raisonner na sala ki obandi ko tomosko bandi ko zona ba decision once ko satana za ko réagir ayo pena papa sambula sali obongo tikino kaka bongo lobiso kende kuno sekisa ye abo yo pe oui masakani nanga wana siko mini masakani mtezo obligé et loko nyonso za continue ba decision mabe c'est que satana mtasa ko tambusa on est sur continue ba decision malam nzambe nta tambusa c'est ça nous opesaka ba symbiose pour le cambo kalita est-ce que oyebite ke ngana zongi siko kote ya bakoko na biso bazali na bolingo makasi epai ya bamindele likambo nyonso babano sala bango babano ko réagir kaka na bolingo omonte ke yango esala ke bamindele ba régner sur bango matondo mingi papa eza bongo pona nini omoni biso déjà bonzambe na biso za bolingo tosala ki ya biso bonzambe comme notre devoir vous comprenez ce que mondele ayaki awa déjà na esprit ya domination ya colonisation ya ko s'accamparer omoni ataba yambaki na bolingo ta na bolingo te loka déjà ki na esprit wana anga sala keke loko ne mais bakoko na biso bravo bango batalisaki bolingo na bango na lulenge biso tozali ozomona ndeke asala ka lulenge na ye quel que soit lelo banda ko dimia ndenge na ndenge mais yoso mona ndeka changer modèle anda azaka na nature na ye ndenge nzamba kelelai ndenge bakoko na biso bolingo na bazalaki na bakoko changer te pona mundela ki na lulenge ya mabe so na comprendre bien nzambe azo tinda biso tozaka bayuma non quand on dit yuma c'est trop dur kozala mutu moko ndenge na zabo na zana nga arrogante ce n'est pas dit que ça ki yuma na boyi na ngai kolanda ka basi ya bato mabala toko soka ba chéri eza ki yuma te ezali moto oya sa ko se respecter sa ko se discipliner est-ce que vous comprendre eza ki yuma te sikoyo mutu akobengo yuma nani oya za na esprit mabe bona a exciter yo na mabe oya sosa vous comprendre yango ba bitika mutu amukila mono yuma menzamba mona yo yanke c'est ça la différence lelo mutu muso azongeli nzamba bakoko na ye batu muso ba wana za bondoki boye mais ye mutu sa comprendre nzelango makomi ko yoka soni na nzambe na ye pona ndeko wana za na besprit mabe aza ko kweseke wana bondoki ye pakwe osomona lelo papa na bonzambe na biso oyo mingi baza ko telemela bango azongeli bonzambe o mena famille bako yoka wana bondoki parce que bango loka balango makila Yesu bamuna ka loka Jésus c'est lui le sauveur oso comprendre siko lokola mutu azangi savoir ya yebika ke no wana bondoki mais yo yebike za solo mais tango ya ye abandi ko tungiso longwana na bonzape wana landa boye ezalaka na mama moko naza si mobile nazoka nga lelo na poto kuna belaki maladi il paraît fallait basale dialyse mama na tango ay kolandanga na video abengi ngai ngana bi mama basalo dialyse te soki basalo dialyse okokufa mama landa nzela na ngai yoko bika tititi mama ngo ikokoma malamu abi papa il faut na kotala pe na kisasa nazo kotala famille il faut na mona yo pe lokwa na komi nzoto ko ngona ya kongo kala mama ngo aye na mobali na ye aye to vandi pe mama bonne santé na sale pe lo sambo mama tuka ça va kende okende mama kei malamu na bise mama ndongo so kende boye mutu akosa yote osongela banzamba bikeko oya bapaya kangama na nzambi mpungu tulendo parce que mungu na zali boso mazozela yo kanga malamu soko kei ko wanga na ngai te kokata contact na ngai te landa nzela na ngai landa nzambe na ngai papa matondo mingi tango bakomi kuna baningo bandoko sambela ngo pa ba pasteur o bakesala commerce na poto wana
baye pa na ye mama tokende losambo abi ngai se natika ngala ndanzela nzambe pungutulendo nzela mvuluski mbangu na nzela papa sa wana bondoki wana kisi omona wapi boye balobi na ye mais yo zolanda wana sikopozwa nini na bi eloko na kozwa bobinga na ngi maladi bozo kotelanga na hôpital na kati ndako mais tangu na benga ki papa asambula kotelema nanga yango oyo abi wana lokuta wana bakalima kende basala yo dialyse soko tikika boye kozonga ya bite abina nga basala te na biki mbala mo abi zongela Yesu wana bondoki boye mama na pe na buzoba alandi nzela wana azane bien akepa ba docteur parce que non oui eza bien mais to salon kaka pona venir comme ce ko kozonga mama na basale dialyse akufi mobali nazana lisanga na ngada bolingo asana ki koyokela ngai mobali pa zonga kana sima mais lelo ayiko telema ayiko comprendre oso comprendre papa donc po alongwa ki na toi chemin biso to biki sakana tonga te na kisite na losambo na lititi te na likasa te losambo wana nde bato bazoluka bayeba losambo wana ezalaka po yo ozali awa moto mosusu aza na Inde mais siko alingi asambela poizo à guérison akoloba nini. Oui, poizo à guérison d'abord yango tolobi te cesser de mal faire apprenez que de faire que du bien. Ça déjà na mbeto à l'hôpital. Papa, mais azana mbeto hôpital, pourquoi comme na mbeto hôpital parce que la souffrance est le signe de la bonté du Père Tout-Puissant. Pourquoi mbeto hôpital papa? Ezali oyi maladie mususu ezali ba correction nzambe. Mutu mususu azali surtout soka zana ba moyen azomi mona. Azana mutuka, azana lupangu, azako lia, azako mela, azomona lokola nzamba azapamba mbongo ndeza bunzambe. Azako sakana na basi ko sala nyoso alingi wana. Alors pour nzamba corriger fois qu'il ne se retrouve dans mbeto hôpital. Toutes sortes de maladies ezali venant du diable. Ce qui se place à tenza kati na ote maladie pe ko yate kati na yo. Maladie ko yiko ya ri kosu ni bumu pasi mot de tête pour na basili ménage eza normal. Motango ya go benga yo na mbeto hôpital wa bengyo papa wa Sambula ngala sana mbeto hôpital boye na zoni wa mamingi sambela pona ngai okosambela quand même. Oui, ngai sikoyo po déjà na se réconcilier déjà na Nzambe. Sikoyo eza lokola yo ozana posa komona président de la République mais ozana mutu moko boye bani azalaka na président de la République. À travers lui, nous sommes le président de la République. Non, on a compris. Avant bateau, babanda, kosambela ou bien bayeba losambo wana, faut banana ko se convertir donc atiki mabe. C'est ça. Abandi ko sala mabolamu. Nde abandi ko sambela. Parce que ce que tu mabe te, ba prière ko sala tongo midi pourquoi, eza inutile. Communication spirituelle ensemble ça la parce que azana kata amina tinda ko sala mabe c'est diable Satan. Vous comprenez? Si vous pensez à soi de vous, il faut se sentir que nazali nzambe, nazana bizela malamu, nazala kana amour, nasala ka misala nzambe, nakumisa ka nzambe. Vous comprenez ngai? Nde moto wana akosa ngai suki na bengi yo, to yo bengi ngapo to zana mamero na biso. Soki mbuto za numero nta bengi yo bando kubituna o nani yango, oyo nani. Vous comprenez ngai? Ezandenge wana mouvement de l'âme tanda à une communication spirituelle. Donc au bon de l'Anzambe, pona la kisa ona ko bon de l'Anzambe, na ko la kiso liboso lo lenge yo ko se conformer, pe ko se comporter vis-à-vis Anzambe. Conduite, caractère, comportement, façon d'être, manière d'agir, tout ça. Ce qu'on s'allie déjà soudain nango, on comprend l'Anzamba bakoko ko semble pour na profiter ka diapacité. On comprend l'Anzamba bakoko se débaptiser, ko se débaptiser aucune rémission de péché. Osengi bolimi so se réconcilier na nzambe ya bakoko na yo. Osengi bolimi sinongo sambla banzamba bikeko pe bapaya. Ndengo tambulaka na masumo, tambulaka na mabe, tambulaka na yauli, tambulaka na milangwa. Osengi bolimi sono se réconcilier ne recommencer pas. Kozongela ngo lisusu te. Donc soki ozo otiki déjà mabe wana kozongela ngo lisusu te yango mutu na monzambe na ye azara na prière ya makasi une fois. Okoki kolobake nasala moi 2 heures d'état 1 heure d'état 24 heures. Pona kolakisa nzambe ke nazali ingrate naza reconnaissant na mabengo na sala rémission des péchés na kati na bolimbisi ya masumu yo kosenga wana okuyuko zwa tangu tili na vino kozonga su bolimbisi te po mabe osengeli bolimbisi kozonga lango lisuke. Merci bongo papa soki mutu oyo azali ke asala ne masumu asala ne mabete ba comportement wana olobi nyoso ya azala ne na ngote mais asambela kaka na Yesu. Oui. Ezana mutu musu de nature mutu wana amelaka masanga te kindumba te asala nepe mabete
mais azosambela Yesu. C'est ça mon diable. Et molimo mabe déjà katina. Parce que molimo on est du jeu vers Dieu des étrangers ou le diable est Satan. Osomona, oromona mutu musu na quartier papa basa ko criminel, mais bakangi criminel ozo ndi mataka criminel. Abimakate, amelaka diambate, des autres étaient, mais tant bakangi que moi nous ya malamu boye. Ozo comprendre ngai. Yango babi l'apparence trompe. Mutu musu amelaka ne sigaite to masangate, mais nili mabesaka kati nezo tamsana makamusu. Ba ko se maxibe, yemoko na kata kikoso kiko sobazo se maxibe, neso nili mabe. Nde batu basalaka ke oleke yake ne kobima na mwasi ya ndumba oleke ya luka soki mwana ya muke azoko se masturbe ye moko eza milimo mabe. Mais oui, mobali na mobali bazosanga na nzoto eza condamnable. Mwasi na mwasi bazosanga na nzoto condamnable parce que yo moko na yo moko eza plus que pédophilie. Uzomona tango yozo se maxibe okanisi ozo seko zo kanisa fille moko boy ton nzoto a fille moko mona ke se pelisa kiyo ozo ko kanisa ndozo se maxibe ozo sala péché sans le savoir, impudicité, donc ina lolenge moko ya mabe. Ozo comprendre ngai. Donc ozo sala lisumu ya koleka après on se consoler. Donc tango yozo kanisa ko tila ba penser wana ezala na femme de nuit azana ofre. Muto moi mobali wazana ba esprit wana azakana ba femme de nuit wana bazali siko na kuku. Tango yozo sala bongo nzoko zo sangana mwasi. Oyo esprit mabe ya kopola ya bizarre. Tango yo monike ni sepeli ici on se consoler yenda ke na chance na yo parce que peno akena ngo akiko sa ilangu na monde internet. Ozo comprendre? Ozo mona. Donc ozo se détruire. Pe s'opposer na nzambe ko nzamba asali porte oyo biso mibali to ko se consoler nango mais yo créer ya yo. Ozo s'opposer direct na nzambe. Vous comprenez? Au longo déjà na toi chemin. Donc tout ça, c'est comme mutu abongo akobonde la nzambe nzamba ko yokeleke. Ekomela yo pe neti mutu aza l'hôpital bamemie awate na ba conditions azaleli eza moi pasi po à se déplacer awa mais yo moko se déplacer pe vers mutu wana koyambisa ye nzambe ya ba koko na biso et puis azui pe guérison na miracle. Bon, quand on parle de miracle, c'est trop dire. Parce que miracle, c'est que Satan. Guérison. Parce que maladie, oh, il y a beaucoup de guérison, tu as un miracle. Et c'est que l'on doit comprendre. Vous comprenez? Miracle, il y a Satan. Oui, il y a Satan. On dit pochette, oh, na balu, comme une bongo. Na balu, comme une mutuka. Non, des miracles. Baluba, que Yesu a commissaire ba mapa ebele, na ba masange belé. Papa, est-ce que on est à bon zande? Oyo biso to mona ezali magicien mutako ya abongoli bambise comme belé ba map belé tiji moko alimete comme belé 100 francs comme sango belé eza magie bien ezali bonzambe à quoi bon pona nzambe loko ni ezali mapa comme sango belé pona nina pesa biso makoto ko soma mapa te papa kuna za magie wana ni so za magie oyo ezali pona nzambe ezali pona komisa mapa na bambise belé te. Parce que les lots au bas poisson, tu vas ça coller ça carton, ou poisson, ça libre vocation à poisson comme belé, à ton d'ici maison. Il y a un dit toujours coller de l'eau comme adé. On est sous magie. On en Zambé, Azali, Tambola Malam, Zambazana, ba miracle té. Zambazana, ba réalité, na bonneté. Mouta bika, mouta vivre bien, mouta zala malam. Miracle ni en Zambé, n'a pas dit bon Zamba qui s'en a moutuka. N'a pas dit bon Zamba qui s'en a bon. Non, on est Zablo comme magicien. Donc, Bandeko. Boye ba déjà que bino batu bokindaka ono nde naza boye nazalika na 1000 francs na compare te komi mbongo ebele ba ebisi biso déjà awake eza magie. Papa wasambula tozokende malembe na lisolo na biso. Parce que tuna kinga iye mutu azana hôpital. Soki babenga okende kuno yambisi ya probikisi osilisa kyangote. Wala tuni sikoyo mutu wana komo lobagige mutu wana ndenga abelaki pona mabena ya salaki tondimi. Mais ce qu'on se déplacer que okende pona ezana mutu mususu papa ozali na bonzambe te. Comme donc on se comporter parce que toutes sortes de maladies zali venant du diable. Mutu musu ayokili ozuwa abakili malade. Toi ça na kindoki aloki yo. Mais lokolo yo sana défenseur te katina yo, nde maladi wana ezui yo. Po yo poza na mabe moko poza na défenseur. Est-ce que vous comprenez ngai? Nde maladi wana parce que lelo
malade zo la biso mingi biloko konela mibali mingi bako ba faible na faiblesse sexuelle pour na masanga ba cigarette ozo comprendre ba diamba ozo comprendre yo mo so se de tout zo malade parce que biloko zo mela ndenge na lobaka autrefois que mutu azomela masanga ezali na danger parce que bango mo bange bakomi alcool et abuse is dangerous to health tant ozomela masanga za danger pour na santé na yo zomela yango soko oza na poso zo sida te ezala fidèle na mwasi na yo po mwasi ozomona kitoko azotakata to mobali ozomona kitoko azotakata oyebi lolenga azali bongo na bela sida te na kolanda mwasi te moni mabela nga mutu ozomela ba malade voilà bandeko tozo continuer na lisolo na biso malembe bitoi ezo continuer koyoka makambo oyo ekoki kokolisa moto ngana banokanisa ndenge bapaster batiela biso loboko boye milimo nyonso eza efase nzoka nde milimo ezozala efase te mais fozwa nde connaissance papa wasambula mais biso tomonaka des fois bapasteur babondeli na baeglise babondeli boye pa moto koka atelemi koka wana nzambe te mutu atelemisi matondo mingi papa j'espère que yo ozali mo zwisango pe mo panzi sango otamboli place mingi na ba pasteur soit disant na ba prophète est-ce que oyebi adresse ya koka moko ba pasteur batelemisa na Congo mais c'est que ezalaka lokuta omoni ba jeune salamaka ndenge nini yango moni ba pasteur mingi bazoko lubana ngai ke papa yo ndongo zo mimela bonzambe wana eza makamba ntikite oyo okosufrir po bayebi ke na lingo mema bonzambe na bosolo to yokan basaka nini ba yokan na moto moko songolo ba pese ba mbongo ba memi esko to kosala boye ndeta on kosala boyo telemi ebi mandenge wana net pasteur mon Afrique du Sud auto yola musa moto na cercueil moto okufa na cercueil ta ba yeko landela ba yeko mona ke aza pire petit na ye do bazui ba photo akala ba moni kaza pire petit na ye déjà kutu a travailler na ye c'est ça ba yokani bongo po ba bimakala musa bende azwa lokumu ozo comprendre ngai mais neti ngai papa ndeto za bona porte le pango soki ndenge bato bazana balabala wana soki bazokotsa mutu awa aza grave bien que baganga kasaka na raté ozo comprendre ngana zana ba cérémonie te na sala ka prière pe ekwaka une minute te ba maladi o ba docteur bazolemba na baza ko ya awa baza ko lika ozo mona mosala na ngai yangwana mais siko na méfiance ya moto neti lelo oyo ndeko muka yeninga na 10h ayeko yebisango papa koko na ngai azana cancer to tamboli no hôpital esimbite yango na lingio bikisa ye ngai bia sambela pa za catholique na bibo ye bonzambe na biso bandakala ayibi ngo te ona teya ye aboya na ye busko aboya ngana kusala nini soki nzamba la kisinga na ko défendre ye soki nzamba la kisinga te mo ko sala autrement ezate c'est ça ozoma yona lingi na lobi mutu alinga na conséquence te papa lelo yo papa ndenge naza ko banja mukonzi koloba na vie ya lelo neti lobi mwana nga sala ki fièvre makasi mwana nga sali fièvre ya kosakana te mbala moko a diminuer na bima ki chambre lobi 17h30 na pendant depuis le matin na ikaka na kata chambre kana bimi na tali eta mwana ngo titi na yebisi mama na bango na bizwa mwana okota na chambre bondela lobana nzami pungu tata wasambula tini ngai o tozangi kimia pona mwana biso azana pasi obikisa ye tangu babimi mwana baniko sala wara biso ya moto benga bonganga chambre no wutu wana batu ba banga okota chambre nanga papa neti ndako na yo pesa na chambre zali place onga na lalaka na mwasi na bana ozomona salon ezali lia distraction bana bazota la télévision tamba yake pana yo osambelela baona chambre wana ou bien non na ukotsa mutu na chambre nga ndenge ni ndako na ngai ya kolala na ukotsa mutu na chambre na ngai sunga mona osala losambo bana nisi bana salon na osala losambo toto osala losambo a famille ngai na mwasi na bana oya mike so ni nasala losambo na bana oya mikolo na mama na bango biso na salon oso comprendre chambre zesika na ngai kolala oso comprendre pour na chambre na ngai nazana kiti na ngai kuna na koyi kovanda na ngai toute la journée bon madame akei ayebisi nzambe mwana abiki mbala moko azui guérison na ye total mais pourquoi ozobombela ba peuple que lorsque opetolami donc olani mibeko oyo ba directif opesi et que soki atangi prière boye ye pe place azali akozwa solution na likambo naye oui ndai tozoke besuka sona ola sa prière yango kasi tozozana ngo posa wana pesa na suka nazopesa siko ba detail ya moto oyo akoki ko se communiquer na Nzambe
ndenge mutu akoki ko se comporter. Ozo comprendre ngai. Yango nde nazotalisa nano. Oleke na lakisa mutu ka prière, ye pa bia papa samola siso pra bandi ko bela nzambe mpungu, nzambe sambula mpuluski mbangu. Akozwa biyanote akobenga ngai mutu alokuta pe nzambe na biso mutu alokuta. Nzambe alokuta. Ozo lakisa wana tokobenga ngo lokola les 10 commandements de Moïse. Non, 10 commandements wana eza bango. Donc ba lobi on peut la loi de Dieu changée par les hommes. Oh yoka ka oyiba te ko bomate wana ezali loi de la nature. Neti lelo papa yo awa okomi ko bimana mwasi ya ndeko moko bona quartier na yo. Obimaka na ye 10 à 5 ata mususu pe bana mwana musu abota pe na kati yo mto bota ye ochaze mi wana. Me mbale tukake lokwa mwasi na ndako zemi na ngai. Ayeba kanete. Nzambe pa ko yebisete. Jusqu'à ce que bakokanga yo nde l'état nde muta ko dire à corriger. Parce que ceux qui nous ont appris directement pour une publicité, nous avons bandiango lelo nde potiki lelo. Ozomonango. Nzamba la kamutu parce que l'homme est responsable de ses choix. Oyo nyonso wana ezali loi de la nature. Donc na mokili so nyoza la malamu. Donc ba bengango tout court ba bengango obéissance aux autorités. Vous comprenez? Tant on a nazu mwasi na yo ko funda na nzambe to ko funda na l'état nta ko jenga. Nazu mwasi ba tuda chenga na prison. Est-ce que vous comprenez? On est allé loi de la nature. Tant on a quelque chose on a na yibio. Ceux qui au monde n'ont pas pété nzambe pas ko laksote. Na yiba ko na si sako bilama na zo si so bambong. Même ko lobo ko kangai nde l'état a punir ngai. Vous comprenez? Donc on est allé pe bien pour nous vivre na mokili. On a loi ya ko vivre na mokili. Ceux qui na soka mosa batute. Policier ko mona pa nga kanga te. Ceux qui na yiba kate. Policier ko bibate po ake changa na boloko. Ceux qui na bomaka te. Soda ko kanga te po changa na boloko. Wana pona vivre humble na kati na mokili oyo. Yango siko yoki to bila paras Trump mutu mususu abomaka nete. Ayibaka na yete. Ozomoni ya misala wana te. Me kati na zara kindoki mtafuna batu na quartier. Me kati na mtana ana kindoka zo funa batu na famille. Ozo comprendre ce ko sens loko wana. Donc eza ndenge wana. Donc itozali na lolenge umoni wana ezali soi-disant mibeko ya Moïse yo Yahweh wana yango te. Wana biloko wana oyo bango bayaki nango soko yango wana mutu ayeli biso Bible mtaso boma pe mingi. Soki ezalaki mibeko epekisami na Bible pena solo basalaki yango mponi bazoboma mponi baza na amour te. Ozo comprendre? Siko loi de la nature c'est quoi? Et c'est simple papa. Omoni soki na lingio mingi. Donc soki na lingio mingi. Ndenge na lingio mingi siko na lingi batu nyonso bongo. Tango na lingio mingi na kobomote, na kokosa ote, na koyiba ote, na kobotolo mwasi te, na kosala mwana no mabete, na kosala ndeko no mabete. Siko na mimeo na batu nyonso, na kosala lisumu wapi. Bana ya lisanga bolingo. Oyo baza na kati ya France. Tangu bazo kende liboso seke bazo batela mibeko wana oyo pesa. Oui, c'est ça. Bon, omoni lelo oyo na ko ba ke bazo batela to bazo batela te na ko beta CTT. Parce que mwana soki aza ko sala mabe ko linga te tena ba ka sala ka mabe. Et pas tata ko monsa ka mwana malamu. Alors mwana mela bango mbondo ezate. Bango moko bayebi soki bazo tambola malamu to mabe. To bazo tambola lulenga na lingaka. Bango moko bayebi. Alors batu misusu balingi batambula sikoyo na bonzambe na ngai ba contribuer ngo ba memango na lolenge bango baza kolinga. Sikonga na bonde la kate. Ngana za lokola nzambe. Ah papa sambulwa mutu soka tiki alanda kate nzambe salanda na. Ngana za na bonzambe soko tiki nga siko latisaka. Bibi baloba nzambe alanda nani? Tipo yo babenga ya Ninive wana. Ah papa masolo na bino bolanda ka yango papa na ngai. Ah Aujourd'hui, Yahweh c'est lui le Lucifer, diable et Satan. Nous sommes dans une histoire où on a déjà ça voilà. Oyo papa to bandi ko kende malembe na lobango moyen to ko kosili so la jour moko za raté. Yango bande ko to zo kaka parti par parti. To koki ko kende sikolo pona ko lakisa bato lolenge ya ko bondela. Matondo mingi papa pona ko kota na procédure wana to zongi le substance muta ko bosana. Avant yo banda ko benga nzambe, il faut se conformer lolenge nzambe alingaka. Cesser de mal faire, afin que de faire que du bien. Soki moto alingi akoma na bonzambe kati na ye, bonzambe wana et se présentaka na ba acte parce que nos actes prêchent plus que nos paroles. Moto wana il faut azala moto mwasi surtout. O lelo basi bazolinga losambo mais losambo na bango zala inutile po tango baza soumise pa mibali na bango te. Ozomona lelo tozomona na poto kuna pasi mingi.
surtout likambo ya basi mibali baza kolela mingi ba divorce basi bazosala mibali banko neti lobi tozosola na mamoko non c'est avant-hier mobali netango ye azui téléphone abengi abi papa papa excuse ozawa ngami nana kisasa na ndinza abia ngana kasi ba pasteur bazaka na potopo bazopesa basi na biso mifu makasi bango basaka pona bambongo etc. Nabi papa félicitations, il faut vérifier ce qu'on attend dire. Vous comprenez papa? Alors moto ko se communiquer liboso na Nzambe, il faut azala moto oyo akozala na lolenge vis-à-vis ya Nzambe. Lolenge oyo ezaki yo moko zo sentir que non, oyebi papa so ko téléphone ozo benga moto oyo alinga ko nini. Ozana confiance que soka monika numéro a ko décocher. Vous comprenez? Bosiko na tango yo moko zo benga moto oyo osala e mabe. Okozana mwa soni. Vous comprenez? Ndenge moto azana soni pona ko bela Nzambe. Eza utilité moto ya masumu abonde la Nzambe. Eza utilité moto oyo azali na makambo ebongi te vis-à-vis ya Nzambe akende ko bonde la Nzambe. E kozala utile na moto kaka oyo anibongisi liboso na Nzambe akomi kotambola sembo ndeye nde moto akomi ko benga Nzambe. Vous comprenez? Po Nzamba ko yoke direct. Yango zo mona papa eloko nini salaka même nana bandimi ona zo kambao. Eloko nini salaka mundimi na ndako mona bandi ko bela tititi abundi 2 jours 3 jours akokita ayine pa papa wasambulwa mais na seconde tango azongi mona biki. Pona nini? Aza ko salela mai o tata wasambulwa la kisakete. Sko lokola ngai na pratika kayango yango ne pesa ka pouvoir ya Nzambe kati na moto. Mutu azaka na pouvoir te. Mutu azalaka na nguya te. Nguya azalaka ya Nzambe. Nguya Nzambe manifestaka na mutu azali honnête. Est-ce que vous comprenez? Tango bele limbala moko. Kala kaka papoza na chambre, mwana muke adimaki libanda mama pazato za yo moko. Oki mwana gangi. Okobima ndenge ni. Mbango ya mwana. Oki mongongo ya mwana na yo. Mesoko yoki ngona simanda kuna bino. Yoko bima mbako. Edige wana ya ngati. Est-ce que vous comprenez? Ndenge Nzamba azali na libotana. Siko Nzamba yokaka mongongo ya bana oyo ya ye. Mwana oyo mutu nyoso aza ya ye. Me bana mususu basopose na ye. Bazotambwa na lolenge na bango. Alors Nzamba kotika bango etumbu pe passe wana po écorger bango bazonga na maboko na ye. Ako intervenir bango te pendant que baza kolela. Yango zo mona ba cimetière etondi, bopito etondi. Alors mutu soko alingi bonzambe za nango facile comme bonjour. Bonzambe ça facile comme bonjour. Le mutu a se référer na ndenge to bandaki na ba question tunaki na biyano na pesaki. Nde moto wana akoko se communiquer na Nzambe. Pe ko bondela Nzambe. Bato basambelaka na Bible. Ba kanisa malamu. Ba yebi bien que na kati ya l'église bato baza ko sambela ya kotelema. Sikoyo mwana azana posa aibi satakana likambo. Yo papa vandi mwana eko tema liboso na yo, mwana bandi ko ningana. Papa, okopesa ngali boye. Papa, okosala nanga boye. Papa okosala nanga boye. Est-ce que ça normal? Mwana impoli. Tata vandi, papa, oh boye. Papa oza mobali kitoko. Papa, sunganga ipesa nga libala. Papa, oleki mibali nyonso. Est-ce que ça non sa sens? Muni ko buzoba. Alors, papa, Nzambe yangu ya nyonso pona ko bondela ye ezali moto fami kitisa. Kaka bango moko na Bible na bango. Soki bakena Matthieu chapitre 5 verset 6. Bakomona kuna ke balobi bato basambelaka ya kotelema bazali batalokuta. Na Bible na bango ko mama. Matthieu chapitre 6 verset 5. Vous comprenez? Et Matthieu 5 6 pardon, na bosani. Ba se référer 6 ou 5 ou bien 5 6. Na bongo. Donc bato basambelaka kotelema bazali bato ya lokuta. Pe ko ganga ina nazo sambela Nzambe. Prière ezali communication spirituelle. Na ko ganga pona na yoka ngai parce que les murs ont les oreilles. Tango bato bazako yoka yo ndoko zo sambela na ko ganga babia iki muto azana posa boye bangunya na yo batelemi yo susu makasi. Est-ce que vous comprenez? Mais or que tango zo ko sambela mongongo na se ezali sekele ya yo na Nzambe na yo directement. Donc, ozo se communiquer dans Nzambe. Na se, pe kosambela kofukama. Léopold II, batuba se référer na discours. Ya roi Léopold, roi de Belge Léopold II. Léopold II abi, botinda bango, basambela kaya kofukama loko la punition. Batanga chapelet 10 fois ou plus par jour. Kofukama na loko la punition. Tango to bande okende classe, so ok retard. Bande ko pesa punition nini? Ya kofukama. Comme punition. Ozo sambela kotelema kofukama pamba. Alors, papa n'a évité ce qu'il y a côté Kozwanga, je suis obligé parce que il y a pour la kisa, il y a rebonde. Rebonde ndenge na sabo. Naza na montre te. Naza na chaînette te na kingo parce que na koki jamais ndenge la mbona lati boy. Na korola tabaki te na kola ta montre te pona tonga pona bonzambe.
Ce qui n'a qu'une émission, bah, tout le monde attend sur la team, mais si quoi, ce qui n'a pas na bac, il faut na bac, même la mariage, na longoli, na tche mopanzi. Montre, na longoli, na tche mopanzi. Ce qui chapeau, na longoli, na tche mopanzi. Ce qui manette, na longoli, na tche mopanzi. Ce qui moi si, a na biloko matoi, à longoli. Ce qui na ye na kati, il faut la kokangate, a la peine à péricité. Eza kofungama, azunde kitambala. Kitambala faut na couleur, ya malamu, ya pembe, tope ya bleu. Awa koza na senglet to bra kasete c'est tout moi si mobali to moi si faut bazana bilamba ya malonga bazana ba rouge te za bo petit step basale la kana ba noir na ba mauve faut koza na couleur ya pembe to bleu bleu eza amour pembe amour on est là bon nzambe pembe la d'ici peu vous comprenez nengo la ti jaune boye ezo présenter misala les œuvres donc il y a un présenter jaune vert ezo présenter nature. Vous comprenez? Mais ce que ce qu'on veut pour ça, il faut un symbole, c'est le prière aux ça. Vous comprenez? C'est le prière. On n'a pas comme tel prière, ça mozindo, parce que tous en a bilo comme ça. Tous en a bon zambé, tous en a création, tous en a pouvoir. Monto na pouvoir, azana lulengene akode l'anzambe, ou azana pouvoir ancestral la solo ya bon zambé. Monto azo créé akode l'anzambe akolata jaune. Le jaune est un symbole de la création. Monto azana bon zambé akolata bleu blanc. Est-ce que vous comprenez? Sikoyo, moi si à cause de la pantalon, à cause de la peine à culotte, à cause de la peine à jupe à moussete, à cause de la liputa, soit robe, soit jupe à moulaï. Et l'ambapé, ma boko, nini, biloko no ba pakula kapoka ba beauté ba sil wana te. Wana za biloko ya ba deuxième monde, o ba cha ba sil wana. Tala mondele nenga sozo batu. Vous comprenez ngai? À cause de la rouge à l'éviter le côté longina sokoli malamu za penso to kolongono même na scène na ye na sous-vêtement cause na rouge to noir to monte même na soutien na ye moi si mobali pe même mana à cause na ligne rouge na seke donc il faut azala bien habillé na lolengi ya malamu nous autres ne peut faire ça propre hein que ce n'est pas dit que ça salité au outil ko fanda na moi si na yo après que ko de la nzambe te oui au ko dit ko za na moi cité et ce qu'on s'engage qui na moi si bokolo wana okoki ko benga nzambe te parce que zambindo il faut sokola biso nzoto na yo soki bosangana ki na butu moi si na mobile boko sokola nzoto na bino bo changer bilamba gra na bino bolai la ki bolongoli bo changer mususu après bola okoki après soko bosangana na butu ko bela su nzambe ti lobi na bapokwa soki lobi bo okende lo sambo le lobo ko sangana te moi si na mobile ba principe wana ezali donc mutu to ngazo bela nzambe faza la peto kati na ye ozomona donc mobali na mwasi soki ba mipese na losambo nde ba kokabona mukeba mbeto kokabona mbeto lubite ke mwasa la pa mso pa mso bokola le ska mo bosimba ni banzoto te na lolenge wana alors sikona ndenge na lipapa boye soki na sambela il faut na zo lipapa nanga to sapatu to ndenge olati ketchi boye olongoli oche mopanzi omoni soki mobali azalaki na ceinture alataki ceinture na kati na ndaku na kati ya losambo et ça là le côté mais na kati ya ndaku même na ceinture no folongola vous comprendre yango zo mona lelo même ici ba maman na poto baza ko bota baza ko souffrir na ba césarienne na ba nini pona nini mobali moi si tozo bongisa nyoso moi si tango aza na zeni soki mokolo wana zeni me komi prêt ya ko bota mokolo wana mobali ne falongola ceinture pa fongola buto likolo po mobali tanga lati ceinture buto kangama mobali ayibi te moi sa yibi te yango na ba césarienne na ba poche couche eza déjà mabe est-ce que peut presque exemple même na prière pesa la kanuni mana sikoyo na kosala boye na botosi na ngai na komi gumba liboso na nzambe omoni na zali oyo zali vis-à-vis ya nzambe na gumba meli mutu te omoni maboko na ngai avana sambela nga na kobanda nzembo me batu bayebi ba nzembo na te akobanda kaka mais avant ça lango il faut yeba ke ozali mutu okoki pona ko se communiquer na nzambe eza pona ba pécheur te ozomona po bato basalaka be vocation ko denga ba grand maître ezalaka batanzambe te wana eza batasaka na bayibi be basalelaka siko oyo pa ko se confier akosala boye il faut sala mutu nzambe ozo comprendre ngai pona o se communiquer na nani na nzambe to oza mutu nzambe te molingi okoma ya nzambe osenga bolimbisi ndoko sala pe lolego ezo laksa ko zoka bwana mabe ozoka bwana satana ozoza na nzela ya nzambe nde soki na beti maboko boye omoni mutu na nga ndenge ezali nazotala boye te nakokanga misu pourquoi pona distraction na biloko ezoleka
pembe nanga TV kozala kolakisa te radio te lieu de distraction te na vandi bato bazokoleka bato bazochamaki te lieu moko ezali mpenza donc calme ozo comprendre ngai telefone nanga na kangi ozomona alors ntango nabeti maboko boye mpo na bandimi nyonso bato bazolanda nzambe omoni loboko nande na che azosambela lusambo mpo na ye soit azosenga bolimbisa mpo na ngai lokola naza mokambi nakotya boye mpo nazali mpo na libote ebele na mokumbo naza nango omoni nakozalela bo mais oyo azosambela indublement mpo na ye moko est-ce que vous comprenez? Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Katesa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine,